L'intelligence n'attire pas la sagesse, mais la sagesse attire l'intelligence. Mbote balandi ya Espoir Télévision, ezali ngai oyo ya bino bomesana komona tango nyonso moko ya ba présentateur ya émission chronique musicale. Alors yo ozana ndaku na kosenga na papa zwa déjà télécommande na maboko mwana donc botolango déjà yo oza mourir ya musique zwa déjà télécommande bomba. Alors benga ba ono so ba mpanzi keba na moto azana cuisine yebisa déjà soki moyen ko senga abeta mwa chopoza déjà liboso apoto ntolobela o etalinde mi ndule. Alors lelo penza na ye lisusu liboso na bino pona kokende musika penza te mingi kotalisa kaka sur le plan ya o etali musique pe o etali ba oyo ba s'exercer na oyo to bengi ba musique wana totala ba benga ba nani mais beaucoup plus na kolobela musique religieuse o ba misusu to benga ka musique chrétienne mais keba na kobongisa kolobate musique ya nzambe parce que nzamba kota studio te pona kobeta musique donc faut bongisa photo ye ba wana musique tozoembela nde nzambe. Donc mingi penza tokolobela o etali yango. Alors yambo ete tokoba toto avancer na oyo etali émission na biso ya mokolo ya lelo na kolinga mingi régie a balancer ngai sur musique ya notre frère Pichu Mwanza oyo ezotali sabiso mingi ke moyembi yeba ke ozali mo Kristo. Matthieu chapitre 10, verset 26 à 28. Kalate tokoye babango, isela na bango egobi makolele. Église tovanda kimia Yesu alobaki tokoye babango, isala egobi makolele. Kala mingi teo. Kalate tokoye babango. Papa mama timia kokotala bango balolendo na bango mabolele kala mingi te kala te tokoye bango na misala na bango mabolele kala mingi te kala te tokoye bango na misala na bango mabolele ebele babasali na sima kombo na Yesu kasi misala na bango eza ya molili kala te bakobima polele basali commerce bakpei bayene évangile balingi mbongo kasi milimo ya bato te basali bakope bakpei bayene église balingi poche kasi lola te botika baganga basala succès na Kongo yo kasi lolenge na bango ekobima polele okokanga bango kala te sokoye babango yeso na na bango ekobima polele kala te sokoye babango na bango ekobima polele asilisa kelasi nyonso alukaka na ye mosala jamais akoma na rezo mboka misala eza te tokatala ye bien atanga mabe atanga na mbongo kasi na mayele te botika basilisa ye bazwa badiplome na bakolation kasi lolenge ekobima polele okokanga bango kala te tokoye babango na misala na bango ekobima polele nalobi kala mingi te kala te tokoye babango na misala na bango ekobima polele basali ya nzambe pardon botikanga mwanza naloba nazotouche bawente nazotouche baloin bayene évangile na kombo na Yesu na monoko nzoka na molili bapesi ya minene bakoti na église na kombo na Yesu na bika
tokeni ndelele papa biso bamuzaidi na batikeli biso komona Yesu Pasteur Roger Mombanda la kisi biso nganga te otika barenye basala succès na sena moyo kasi lolenge na bango ekodima polele kokanga bango ala te tokoyeba bango alisala na bango ekodima polele alobikala te tokoyeba bango alisala na bango ekodima polele akita libala bolingoti akela libala bamona ka dolare akota libala olima mobali akenda bamona ka mituka mwana mobali akomi kokwea tela ye malamu amemi bashida etinenda kwa libala otika babala balata baliase na bafuana kasi lolenge na bango ekodima polele tokokanga bango tokoyeba bango namisala na bango ekodima polele akodima polele kala tokoyeba bango namisala na bango ekodima polele kokote glisse lakisi te kokota lola koma fana pasteur lakisi te komona Yesu ekele baya n'église olanda vie privée ya baninga ben église kosambela Yesu te moka ndenge baloba alati bien alati mabe ayembi lelo bien ayembi mabe kutu ateyaki bien ateyi mabe mosala na bango koshofe bakiti ya pamba na eklezia otika batondisa eglise lelo na se na moyo oyo kasi bisala na bango ekodima polele kokanga bango tokoyeba bango bisala na bango ekodima polele kala mingi te tokoyeba bango polele bisala ekodima polele eglise na Yesu nga na yembi eza profesie zwaya yo tika ya baninga tosimba liloba eglise vanda na liloba kondima solo na maloba nzambe batondi ebele baye na kombo na Yesu oyo kasi bible mpe lobi bakobima polele tokokanga bango tokoyeba bango namisala na bango ekodima polele nyonso ya nkuku ekobima poasa. Bien, tozongi lisusu na sima ya koyoka loyembo kitoko penza oyo toyokaki tolandaki yango mingi penza webi na lingaka mingi maloba oyo eza na kati ya musique oyo ya notre frère Pichu Mwanza oyo uti kobeta ke moyembi ozalaka mokristo donc ozala motei ozala moyembi yebake biso nyonso tozo exercer kaka musala moko toza ba Kristo pe tozoteya. Bon, beaucoup plus nako kende na lombango penza pona kotalisa toyeli kolobela musique. Alors yo oyo yembaka to yo oyo ozala na posa yako yemba to yo oyo ozalaka toujours na ndako oza na posa pe parce que biso lelo tokoma konvie baninga nonga na lingaka na zala lokola sertel na lingaka na yemba lokola frère Kingandi na lingaka na koma lokola frère tel donc mingi penza na koloba na yo oza na baposa wana mingi ya kokoba pe ya kozala lokola mingi oyo olingaka wana ba idolo na yo wana mingi donc kokima te zala wana pona kososola pe ko comprendre nini oyo tolingi tolobela lelo. Alors beaucoup plus la musique nakoyebisa ndeko moko oyo za liboso ya etando ike ozolanda ngai ete musique eza na ba définition ebele tango tozalaki nanu na kelasi babandaki kotalisa biso ke musique la musique est l'art de combiner les sons d'une manière agréable à l'oreille. Donc toboyi na biso définition wana te
mbala wele kito yoka kipeli sous définition mususu walobela kibiso la musique est l'art ou une activité culturelle qui consiste à combiner les sons d'une manière agréable à l'oreille. Alors lelo tonito ke penza par rapport ya auto kolobela pona comprendre penza mingi nazalaka nani nga o nazoyemba nazalaka nani nga o naobeta lindanda nazalaka nani nga o nazana kati ya musique nazanani. Alors tango tolobeli la musique est l'art qui permet à l'homme de s'exprimer à l'intermédiaire d'un son. Donc, la musique est l'art qui permet à l'homme de s'exprimer à l'intermédiaire d'un son. Art oyo ezo permettre moto à s'exprimer malam penza na simato na kati ya oyo tobengi beaucoup plus de son na kati ya son na tozo basti sebele donc lindande zali do mezali instrument songolo to pakala et zali. Alors moto oyo azo exercer yango ndeye wana babengaka musicien. Alors tango tozo kendela na baki tokozala beaucoup plus chrétienne ou soit beaucoup plus religieuse pour na kotalisa musique otolobela lelo toza vraiment na musique mondiale te ou soit musique autobengaka profane te, mais toza beaucoup plus na musique chrétienne. Alors na kati ya musique o toza nango posa ya koyoka mingi ndeko nanga moyembi oza na ndako ozolanda tozaka na posa beaucoup plus ya maloba. Maloba o ezobima wana yango nde toza nango mingi posa ya koyoka parce que tant que tolobi ça permet à l'homme de s'exprimer. S'exprimer quoi? Ses sentiments, ses paroles à l'aide d'un son. À l'aide d'un son. Donc on a kati ya oyo tobengi son nde tozo bimisa o eza maloba na biso. Alors bato baza beaucoup plus na besoin ya koyoka nde maloba wana. Maloba oyo zo bimisa na simalo yembo. Ande konanga langa nzembo. Donc yo za wana faut comprendre que tango yemba kawana toza posa kutu ya koyoka penza tek instrument za la likolo mingi mais tona posa ya koyoka penza ke maloba oyo zo bimisa wana. Alors maloba oyo zo bimisa nde yango toza nango posa. Sikoyo yo oza na ndaku na oyembaka. Yo oyembaka na église. Oyembaka wapi? Oyembaka non, je suis un musicien, je chante religieuse. Na lingi kaka o comprendre est-ce que musique oyo salaka. Opesa ka penza message malam parce que ndenge ozawana chanter ozoteya. Alors côté ya batu bana besoin ba yoka message nini oyo lingi o dégager. Olingo bimisa message nini maloba nini ezobima na kati ya nzembo wana. Est-ce que maloba ezobima na nzembo wana eza maloba moko ezo édifier? Est-ce que lelo biso ba oto yembaka na église biso ba oto zokende na kati etonga non je suis un chanteur, je suis un musicien. Est-ce que tozo bimisa penza ba parole tozo s'exprimer penza et puis ba parole na biso wana est-ce que eza message moko ezo mema penza changement to ezo mema eloko moko ezo apport moko vraiment na mitu ya bato bazo yokango parce que chaque musique eza na message moko ebimaka eza la musique mondiale o tozo benga musique profane eza la musique religieuse donc na bongisi place na otolo bela bandeko nanga eza ka musique ya nzambe te. Nzambe akota studio moko te po abeta musique. Donc mona te ke nzambe telemi wana ba ange basimbi ba mandanda nzambe yo wana no nzembo ngamo nzambe nde na beti yango no. Mais tango tolobela sur musique religieuse d'abord ya liboso penza eza musique otozo beta otozo yemba mais pour adorer. Ou soit ils ont apporté quelque chose sur le plan honoraire ya nzambe. Donc Nzambe a trouvé que notre nzembo wana ezopesa ngande gloire. Na kati nzembo wana ezangande na otongwana. Na kati nzembo wana baolobela ndeko kingandi te. Na kati nzembo wana ezobeta mawana baolobela papa songolo to pakala te. Mais baotombolanga. Moi quand nde baloba ke Nzambe notre Dieu siège au milieu de l'adoration et des louanges. Moni tango opposant ba problème. Ozaba makamoko tango pozo yembela nzambe na kati ko yembela nzambe pe nzambe pe ko agir na problème na yo awepe ko agir apesi solution na likambo yo zanango o ezotungisa yo mingi penza yango wana fo o comprenaka yo ozalinde ko moyembi ete musala na yo ya koyemba wana ozo apporter message moko epai ya bandeko yango wana na kati ya musique yebake na koyemba na yo oteyaka pe na kati ya koteya wana ozape kobebisa bato na kati ya koyemba wana ozape komema bato na nzela parce que biso moko pe bayembi tomemaka bato moko mona pe na perdiction par rapport à ba parole ezobima
Donc on a kaboli penza musique profane na religieuse, mais beaucoup plus c'est le plus religieuse, le plus chrétienne. Musique chrétienne nini oyo ezo apporté na kati na kati ya bato bazolanda biso en fait. Donc yo ozana faut comprendre que ngande ko moyembi nga on avandi ya lokola moyembi musala nanga nazo apporter message moko epandeko musala nanga nazo apporter eloko moko na vie ya ndeko musala nanga nazo apporter vie moko epandeko moko songolo to pakala parce que koyemba na yo oteya. Donc oya liboso esengeli na yo o comprendre que le fait de s'exprimer tu dégages un message. Alors le message wana tolingi to koti sango to benga ngo comme musique yango to ko combiner na son. Donc pour abima musique penza esengeli aza na kati elo moko na kati ya mélodie moko to na kati ya son moko yango to lobi beaucoup plus que ezali l'art qui permet à l'homme de s'exprimer à l'intermédiaire d'un son. Alors nakotali ça na bandeko lisusu importance ya musique chrétienne. Ah, nga na yemba ka na église bon, na yemba ka boy. Bon, pour ani te ko ka pe ko zwa po yemba. Tant na bien que non to apporter message moko. To mona bandeko na biso o ba yembe la musique mondiale, au mona que non azui par exemple pas supposons ko zwa mwasi na ye, abandi ko yembe la mwasi na ye, azotali sa mwasi na ngoza kitoko, mwasi na ngoza dans le message qu'il nous apporte, ezapona ko tali se biso que non, mwasi na ye aza kitoko, mwasi na ye azaboy, mwasi na ye dendaka boy, mwasi na ye sala ka boy. Alors yo pe oza musicien, chrétien ou religieuse, ozaona pona ko apporter quelque chose où ils ont comme message naba vie yabato. Alors tant que le sur l'importance de la musique chrétienne, nalingi yo ozolandanga o comprendre que la musique chrétienne a une place importante dans les rituels religieux. Donc aza vraiment na place moko ya motu ya mingi dans des rituels religieux. Pourquoi? Parce que elle change. La musique est là pour changer la disponibilité en inspirant par la favorite pour une relation avec Dieu. Na lolenge ni na ko expliquer yango musique religieuse. Na ozwa kaka exemple moko ndeko moko aye na église aye koyemba. Soit bayembi o bazana kati na église. Tango tozo yemba toyeba ngo d'abord que tozana pona ko accompagner bato yo baye pona kosala nini pona kobondela to sosola malamu penza ke koyana biso na kati na église tant que musicien toye ko exercer eloko moko oto bengi musique. Alors tango toye ko exercer musique toye ko pesa message moko epai ya bandeko na mona ndeko moko azaki vraiment na problème moko vraiment bandeko tungisa ye makasi peza. Alors likambwane lekela ye des années etikala ka lokola choc et aluka na position nyonso esimbaka te. Alors na sima ya kosala nyonso wana tango pasi eleki etindaka ye na osala mabe ndeko wana luka mingi kaka avanger na ko profiter kopesa ko bandeko yo tozalaka biso na mituke non mabe obasalanga esenge ngana avanger yango non tikela nzambe nde avanger likambo na yo yo moko avanger malamu te. Donc à lui la vengeance. Ah tikela nzamba evangélique ambona yo. Ndeko wana nasima ya bapasi wana nyonso alobi non venger problème na ngai. Likambo etungisi nga mingi bane belé na nyoko ami makasi penza esengeli na ngana kende pona ko venger parce que muto akotikala ka boité na mabe nyonso asali ngai. Alors na nyonso wana ake ko sala ndeko ne mabe. Na mabe akende ko sala ndeko na ye, bref pour être bref abomaki ndeko na ye. Donc mabe ya salié mabe ndeko wana salaka ye tikala ki choc na motema. Alors ye ake abomi ndeko na siko na mabe asalaki ana moni penza ke te lisumu na nga eza impardonnable. Mabe on a sali moyeba limbisanga ezate. Alors na kati wana tango akei aye ko comprendre que mabe nga na sali oyo moyen ba limbisanga ezalite etikala ka bongo des années lekela kaye kakaye bakateni ni akosala. Et un jour na sima azalaki invité na église moko tango ke na église wana zo bondela akiko répondre ka na invitation
komi na tango ko bondela bandeko balanga nzembo baye ko tya nzembo moko ya mawa et na message ba bandeko na nzembo bandeko yemba wana message bandeko bimisa ezalaki ke epa ya nzambe lisumu ya muke na ya munene ezalaka te nyonso ezalaka lisumu mais le problème ezake au confesser et aza juste et fidèle pona kolimbisa yo mama na bandi kolela tanga yoki kaka ba parole ane bimi mama na bandi kolela mama na bandi kolela na kolela mama na bandi kolela zo bondela nzambe nga na kanisa ki mabe oyo ya ngai ekolimbisa mate na kanisa ki nde na bomi mutu c'est que nga vraiment naza impardonnable li fait les ali mais ba pesi nga lisusu encore une nouvelle espoir et que lobi mabe nanga pe ko limbisa masoki kaka na sengi bolimbisi mama na bande ko lele pa nzambe donc au monde yo ozana ndako j'espère que comprendre apport nini oyo musique eye ko apporter na vie ya ndeko oyo apensaki ke mabe na ye ko limbisa mate na vie ya ndeko apensaki ke mabe oyo ya sali est impardonnable eza monene mais tango yo kinzembo wana te à comprendre sosoli donc yo oyembaka ne chante pas en vain koyemba pamba te tango yemba kayeba ke osa musala moko makasi alors musala oya makasi oyo zo sala eza ya kosala ni ya ko pousser batu ya ko booster batu de leur accompagner encore et que leur prière est matali susu makasi musala na yo mission chrétien pe bito ya musique religieuse ou soit musique chrétienne importance nango yangwana donc tango zoyo kango message oyo zo apporter et pas mutu yango ko sala yeke a changer yango ko sala yeke a memama yango ko sala yeke vina ye ebongwana donc faut comprendre que moyembi oyo zali ozo tindika batu sur la surnaturalisation. Quand on parle déjà de la surnaturalisation tout le monde a déjà nzambe donc les choses surnaturelles o mokile ko sala te ezaka sur le plan divinité nde ekoki ko sala makambo wana. Alors pona ko kende un peu plus loin na lingi na expliquer na biso o tovandi na ndako tozolanda biso bayembi faut comprendre que sur le plan musical il y a trois choses qui fait la musique. Bon wana na lobi pour moi pona ngai pona yo peut-être oyebi ba makambo na yo o ekoko sa musique mais pona nga je vois il y a trois choses oyo et salaka musique et loko ya liboso c'est l'objectif de la musique. Donc l'objectif de la musique et loko ya liboso astuce ya liboso et salaka musique ezali l'objectif ya musique. Un chrétien ou soit un musicien chrétien plutôt doit comprendre que ndenge nazawa je ne sers pas le monde non servir nzambe. Alors musique nanga esengeli etombola nzambe tango yo musicien oyo azoyembela nzambe oyo tobengi dite chrétienne dite religieuse ozawana ozoyemba faut comprendre que différence entre yo musicien chrétien na musicien profane différence na bino ezake yo ozawana musique na yo c'est pour servir Dieu, c'est pour servir l'adoration, c'est pour adorer Dieu. Et puis oyo azana profane ye azana bastis na ye sur le plan du monde parce que quand on parle déjà de la différence du parti surnaturel ou soit divinité tout le monde a monde ce qui toza na divinité c'est que toza na monde. Alors le kola yo tolobaki beaucoup plus de la musique religieuse le kola yo ozawana sur le plan religieuse et sengeli na yo o comprendre que rôle nanga, bit nanga, mission nanga, c'est de servir Dieu et de l'adorer à travers ma musique. C'est de servir Dieu, d'adorer Dieu à travers ma musique. Donc, c'est que comprendre que ozo adorer Nzambe, ozo tombola Nzambe, kasi o tombole ka boete menasima ya lo yembo na yo oyo zo sala. Donc yo ozana ndaku pona ko vérifier yango malamu penza ezana ba verset belé o elobeli yango mais na kosenga noka ke siko za pour comprendre yango malamu okozwa Psaume chapitre 4 le verset 1er nde oko comprendre yango malamu penza que musala na ngai comme adorateur musala na nga comme musicien chrétien ezali yako adorer Dieu nazana pona ko adorer Dieu. Alors deuxième chose on a biso sur le plan nazakaka sur les trois points qui fait la musique. Deuxième point ezali sur les styles musicaux. Sur le plan des styles musicaux nako loba ke place wana nde sika ezo causer problème makasi na ba musicien ebele. Non, yaza musicien chrétien
ndenge nini instrumental o abeti o ya ko beta instrumental o te instrumental abeteli o nanzembo na ye ya ko beta instrumental o te instrumental eza frère kingandi to monsieur kingandi to mutu kingandi nda beta kiangoti ndenge ni ya ko beta ngo est-ce que ya ko styliser style o ako utiliser style oyo te ya za dite chrétienne dite religieuse ako utiliser style o te ndeko na ngai soko zalaki na kati soit parmi bato bako koloba bongo na kosenga na yo eloko moko vraiment ya ko sala nini ya ko comprendre que ezala profane ezala religieuse Nzambe aboyi style moko te Nzambe pe andimi style moko te. Pourquoi na kolobaka Nzambe aboyi style moko te andimi style moko te? Le vrai souci est pas Nzambe ezake maloba na yo esala nini ememela yende lokumu maloba na yo et apporter adoration moko vers ton Dieu maloba na yo nde et apporter quelque chose du bien vers ton Dieu maloba na yo ozobimisa na kati nzembo raison pour laquelle je viens de dire quelque chose que la musique est l'art qui permet à une personne de s'exprimer, mais à l'intermédiaire, surtout comprendre bien, à l'intermédiaire d'un son. Donc il y a les bosso beaucoup plus. Ezanini, Nzambe a boy instrument mon côté, Nzamba boy style mon côté, oh reggae, oh salsa, oh boy, oh tupiko ou autre. Oh non, les longs ont utilisé style boy, les longs ont utilisé musique boy. Ce n'est pas un problème en Dieu. Son problème ce n'est que qu'il trouve gloire dans oyo yo ozo sala o soit na oyo zo exercer comme musique. Donc musique chrétienne oyo zo exercer. Et tant que religieuse que tu es, les styles ne sont pas ni refusés ni acceptés chez Dieu. Son problème ce n'est que de faire quoi? Non, c'est là non, il est musicien chrétien avec utiliser instrument boité non. Sur tel na ba Bible basé c'est biso kutu ba drum, na ba Bible basé c'est biso ba harpe, na ba Bible basé c'est biso ba guitare, tout. Tout cela est permis, mais chez Dieu ils ont un problème de mon côté. Lui son problème étant que musicien chrétien que toi tu es. Et tant que musicien chrétien o yonanga tozali yonandeko wana tozali esengeli na biso kaka Nzambe a trouvé gloire na kati ya musique oyo yo ozosala yango vraiment eza ya mutuya mingi oyo Nzambe azana ngo besoin andeko nanga yo ozotala nga so za na confusion na kati ya biloko na faut comprendre que Nzambe boyi musique mon côté Nzambe pe andimi plutôt aboyi style mon côté. Andimi pe style mon côté. Il n'y a pas de style de païen sur le plan musical. Il n'y a pas aussi de style de chrétien sur le plan musical. Le problème chez Dieu, ce n'est qu'il trouve gloire dans de paroles qui sortent dans ta bouche comme adoration ou louange. Donc, ceci n'est qu'à atombouama, azwaka nkembo. Raison pour laquelle, non, coup de chapeau, le pasteur Atoms, pour olobe Nzambe oyo, azwaka nkembo. Na makambonyo sur le lengo ya lingi. Donc, il peut prendre gloire à n'importe quand, à n'importe où, à n'importe comment, mais son problème est que ta musique lui apporte la gloire. Donc, et loko, vraiment, il y a motuya mingi, sur le deuxième point, yangwana. Et sur le troisième point qui fait la musique, c'est quoi? C'est les contenus de parole. Et ce que vous allez faire, les contenus de parole. Na ozonga ka esika moko donc na lobeto lobela musique mais ce bo comprendre nga bien na ozonga ka na définition nga ne bandeli kaka na ozonga ka na définition nga les contenus de musique soit plutôt les contenus de parole la musique beaucoup plus on a besoin de parole ces textes là hein lelo tozanga banzembo belé ndeko nanga compositeur compositrice esika oyo zali est-ce que na lolengo yo composaka banzembo il y a une question na tuna yo na ndako peut-être okoko répondre nga soit peka na lolengo yo zali mais yo moko ko répondre lelo to monango non nazana banzembo na nga étant que musicien que je suis étant que musicien chrétien que je suis étant que boye alanga nzembo nga nazali na moni ndeko nanga abimisi album nga pe na osanzembo obimisi pe obandi ko bimisa album. Sur le plan religieux, vraiment je serais bien beaucoup plus, plutôt je me poserais beaucoup plus place au wana pour na kotali sayonanga que na oetali composition ya nzembo surtout sur le plan dit chrétien ou soit dit religieuse na osenga na yo
nanga mingi mingi to comprendra que ça soit le parole inspiré par Dieu. Est-ce que banzembo tozo yemba lelo ya biso moko? Est-ce que ça banzembo vraiment nzambe azo inspiré biso? Lelo soki tolobi to yamba ndeko moko na plateau oya bimisa nzembo na ye déjà ezobeta. Hein? Un auteur compositeur disons et chante tobito yamba ye. Est-ce que ce tobito poser ba question wana que ndeko na ngai nzembo ya yo oyo est-ce que zalaka inspiré par Dieu? Est-ce que message ozo bimisa wana ezalaka inspiré par Dieu ou soit au travail qui en par rapport à professionnalisme ou soit par rapport à expérience? Sur le plan divin, expérience est atteinte de konangai. Na makambo etali nzambe, na makambo bonzambe, soit na makambo etali dite religieuse, makambo etali dite chrétienne, il n'y a pas du professionnalisme, il n'y a pas beaucoup plus ce que je peux dire l'expérience. Donc tango composer nzembo, yebake nzembo wana eza message. Message ozo pesa wana, message wana. Oyezo bima wana esengeli la inspiré par Dieu. Ou soit yomoko oyebi ndenge nini nzembo na yo composa. Mais lelo beaucoup plus banzembo ezozala beaucoup plus composé par bisomoko. Natali non. Esengeli nangana bimisa nzembo. Na tangisi ka sima na ngai simevandi wana ndeko na nzembo na nzembo wana. Kende boy. To sala boy na che parole boy. Oui, to boyité. Oche parole boy, mais il faut comprendre que ce n'est pas une musique mondaine, c'est une musique qui permet à adorer notre Dieu. Donc beaucoup plus onoko senga na biso balanga nzembo na yebi ke mbala simatoko yamba yo oza liboso wana oza na banzembo na yo, mbala simatoko yamba yo ovandi wana na ndako oza na banzembo na yo oza pe na posa eleka oza pe na posa ke banzembo na yo pe sur le plan esalema promotion nango. Donc nous vous invitons Espoir TV zawana juste pour nako yamba yo ko sala pe promotion ya babiloko na yo album na yo etc. Tozala toujours wana DG Patrick Feni azawana ya grave yate ezara ke komanano nayebi ke bele bazana tozana ba talent nayebi ke bele bazana tozana banzembo mais toyeba te est-ce que ekolega na TV? Est-ce que nzembo nanga na oyeba na ndeni non koluka na oyeba na te parce que tango bibengi déjà sur le plan dit chrétien religieuse faut ba ke toaka na star moko oza Yesu yende kaka za star moto ya. Donc oyo na koyebisa yo pe pona ko kita beaucoup plus ezake esengé na yo o comprendre que oyo batu bazana besoin ya koyoka et pas na yo mingi ezali maloba oyo zo bimisa na musique na yebi bozalaki ebele liboso ya etandoike pona kolanda pe koyoka mbela nini oyo tolingi totalisa sur le plan ya musique. Alors na kati ya musique soit na mokolo na biso ya lelo to vandaki mingi penza sur le plan musical, to vandaki mingi kaka na musique, mais na musique wana to mekaki un peu kotalisa moi ba quelques points to mekaki un peu ko définir musique na biso yo ozalaki wana olandaki biso malamu penza totalisa ki musique eza nini pona kokende musika te to boyi na biso ba définition nyonso te mais o eza motu ya mingi pas un chantre to un musicien esengeli na yo comprendre que musique eza art oyo zo permettre mutu à s'exprimer à l'intermédiaire d'un son. Donc maloba na yo ebima mais na sima pe ya lindanda et toyaki kokita kotalisa ete ba o bazobenga makomba musicien ba o bazobenga mabalanga nzembo lelo tozoyemba esengeli na biso toyeba ke na kati batu bazana posa ya kotire message na nzembo na yo siko foyeba est-ce que banzembo na nga na betaka message nini na pesaka et tokitaki beaucoup plus kotalisa importance nango ya musique chrétien beaucoup plus parce que lelo tozalaki mingi chrétien tomeka kotalisa importance ya musique chrétien tolobaki ke azawana azosunga biso azo jouer vraiment rôle moko ya makasi pona komema biso ko accompagner biso po ete losambo na biso e mata malamu penza et pas ya nzambe et pona kokita tomeka kotalisa les 3 points selon ngai wana lobi bien selon ngai selon yo peut-être selon ba connaissance na yo oyebi pe mingi koleka onga na yebi soit koleka onga na lobi lelo mais onga na mekaka un peu ko toucher selon ngai na lobaki isa na 3 points 3 choses où ils ont la musique. Il y a liboso na lobaki ezali sur le plan objectif. Donc musique na yo esengeli ezala objectif nini ya musique chrétienne na yo. Est-ce que musique na yo tant que un musicien faut eba que non
bito nanga ou soit mission nangai ezali ya ko servir. Alors musique nanga esengeli et servir Dieu par l'adoration ou soit nzambe a trouvé gloire na kati ya musique oyo nga nazo sala. Et ya mibale to lobela ki style na meka mpe kotalisa na lobike nzambe aboyi to andimi style mon côté. Mais ce qui est important chez Dieu, ce n'est que dans tout ce que tu fais, de tout ce que tu exerces comme musique, à trouver gloire naye na kati. Et pour nako sukisa na troisième point na biso tokendaki sur le contenu de parole. Maloba oyo zo bimisa na kati ya nzembo na yo esengeli eza maloba oyo ezo apporter message moko parce que musique lelo na maloba tozo bimisa eza la religieuse, eza la profane. Na kati wana tozo bimisa maloba moko oyo ezo éduquer, na kati wana pe tozo bimisa maloba moko oyo ezo bebisa. Na kati wana pe tozo maloba moko oyo ezo exhorter batu pe tozo bimisa pe maloba moko oyo ezo bimisa batu. Il y a d'autres personnes qui boya na bango tata musique ngana oyoka te à cause ya musique moko songolo ayokaki. Donc na nyonso wana esengeli na biso to comprendre kaka ya motuya et tant que chrétien je dois exercer cette mission de servir Dieu à travers ma musique. Foye bango soki pona ni na senga kinzembo wana ya liboso ezali ke pona koyebisa yo ke oza moyembi oyo zali ozo teya pe ozo apporter message moko nayebi bozalaki ebele liboso ya etandoike nayebi ke mingi bolingaka penza musique pe mingi bolingaka ndeko na bino Levi Mapwama oyo azalaki liboso na bino moko ya ba présentateur ya émission chronique musicale alinga bino pe mingi. Alors pona kokene musika te mingi na pe simbote na ngai na régie oyo esalaki penza ke pona zala malamu penza lelo liboso na bino na bosani vraiment te wa telema kana liboso po bilili nange bima malamu l'ingénieur Jean-Si Mayama. Donc il faut comprendre que sans yo kona bilili ezala mystique et na bosani te DG nangai ye penza webi bato aboye se bazalaki ata 5 na Congo président yo zomona vraiment mutaboye te président Fachi bwaka ta miso na mutaboye vraiment faut ko lukela ye penza espace moko ya malamu penza po azana vraiment pour na formation et encadrement ya jeunesse congolaise. Donc ye pena ko bossa nete coup de chapeau et papa moi ici que vous allez donc yo na ko bossa la yote wala ngana lobaka c'est mon père. Donc il y a plein d'encadrement, il y a plein de choses où ils ont et Maman Lisa Nsumbu esiko zali yonga benga ko motema talaka toko ko bossa na yote Maman Justine famille Mapwama et famille Elenge Mobimba talaka to lingi bino mingi et pona ko sukisa na ko bossa na te Église Goshen, Église La Voix de l'époux et puis Église Centre de Solutions. Wana pena surtout base nanga esika na hoteli mingi. Je vous aime trop. Na yebi ke tokutana à la prochaine. Ciao.